Il existe plusieurs sortes de lingala en République démocratique du Congo. Ne vous étonnez pas d'entendre un jour quelqu'un vous dire Alimani Olili Nandeko. Oui, la personne parle lingala. Il veut tout simplement dire mange un aliment qui goûte bon avec ton frère. Je prends un autre exemple. Aleki bono maseta kukate. Ceci veut dire c'est plus fort que la hache. La machette non plus ne fera rien. Je prends un troisième exemple pour terminer. Zoageux qui veut tout simplement dire comprendre ou comprendre. Nous vous épargnons de toutes ces difficultés en vous présentant le 1000 mots qui vont vous permettre de vous faire comprendre partout où vous irez. Bolingo, butu, bokilo, bilamba, biloko, bilei, biki, bo, botondi, melesi, boboto. Mobu, Minei, Makila, Moko, Moindo to Mwindu, Mobimba, Misato, Mobembo, Mandefu, Molakisi. Kobenda, kobalana, kamundele, kosala, kati, kawa, kala, kokeba, kelasi, kokata. Likayabo, liki, loboko, liyebo, losambo, loso, libota, lolenge, likemba, lisolo. Kasi, kosalisa, koba, koloba, kinga, kolapa, koko, koganga, kozala, kozalana.
nguba nyonso, ntango to tango, nkanda to kanda, nse to se, nyoka, sango to sango, nzanga to pokwa, ntongo to tongo, ntina to misisa. Eyenga, ezibele, ekolo tomboka, eboka, ebale, ebandela, ekolo, elikia, eyano, elengi. Ngai, nzambe, nzela, ndoki, nkoto, ndako, nkulutu to yaya, noki, nzoi, ndeke. Lino, linzaka, lipapa, lipasa, lidesu, limpa, lingolo, lininisa, loposo, lisu. Kokima, koseka, kiti, kitoko, kosu, kofungola, kimia, kofuta, kopo, kofutela.